Nga balimbisa ngai ya nake na mosika te, nga kote mibali na linga mba mikusu te kwa cameraman ngai nga baya Willy Musheni. Oh. Mwa mwa mutu mwa mbinga ton je neti yo boye. Eh, eh ya Willy Musheni soit tembo na omona biloko nyonso na linga nzambe o o o nayeba te nzambe asala bongo mpo influence nga toni. Ya Willy Musheni ambinga nde nalingaka ana suki ya pembe, ana charisme, ana ba moyen kiswa mpala. Nayebi te sikoyo yo boye na ndenge baninga bazala na mwa chéri na ye, bakutani na mwa fieste epa basu ya Willy Musheni amoniki alisepe nde na nga ta pianga ta trésor, bien sûr. Eh, na nde yaya so pasteur aboyi komikaba libonza, apesa ata diacre, nazwa ata trésor papa, nalia ata lokwa kongo bolo, nakangi ata zolo oleka entrete maadi ebele, bien sûr. Na ngambala ya bangala oyo bazala maluba baya ya Marie Jeanne Bolumbu, baya koni endobo moi bakombola bango bapetit wana nde esalaka bien. Babokecu yaya, babokecu kiswa bala eza kaka vérité. Yango mikolo na obi bato nyonso bakocomprendre nga te, eyaka pasi, fo ozalaka na motema so mpe bakocomprendre te ka sort au nom de merci beaucoup, au nom de Gege. Tobokani na oloba nini si balongoli Yesu batie Gege? Et bien sûr babi ya consomme congolais quand nde toyoki Gege yango mpe bebe nakufa, tokoma otanga nkombo ya Gege yango mpe na loyenge toyebi ata ye te. Sikoyo ngai nayebi ke mwasi so awuti douche atiaka eswe, mais yo otyaka nini? Yaya, nga nde naa boye déjà, normalement nde naa boye, nauta osisa bapériode na nga mpo bacycle na nga esotaki, nauta osisa bapériode na nga lobi, nde omoni boye na minute oyo naa na nga boye, naa na nga bien. So mpe tembe ya okopesa ata cameraman moko toke nalakise bilo ya pauvre père, bien sûr. Ya bamekaka kaka ya nzoto bapiaka kaka nga nde naa boye, naboya te congolais mabe nde napesa nzoto na nga na angolais epa congolais. So congolais atoa na mbongo te, ya na opesi ya niongo, ofuta avec intérêt. Sikoyo tocompare yo na la duchesse to tokocompare yo na nani? Te, en fait maso mosusu ozobeta so oswa na grossiste, maso ya badétaillant, pardon, oui, eya lokwa, eya lokwa kiswa mpile, eya lokwa nde baprince d'Angola bayembaka kitambala mama mwilu. Après mokomosu yo okutani na Simo Kimbango, obeta so liso ya mama mwilu i ka ye mo mokolo kimbangisa Simo te, diabo ezwaka lokola ozoswana pa Simo ye moko, bien sûr. Donc yo obengi Mike la duchesse qui soit pas là, quoi, quoi, détaillant? Nga naza grossiste, papa Juvenal, moto eza boye, nga aza grossiste, makambo na oyo banayebi bazwaka lokwa mabele lisi te, bayeba likeli nga eteko nazongisaki ndina ndeni. Ah oui, omo bato mosusu bayaka na baloyenge lokwa pa marai marai nde ayela biso bebe chanda o grand chanteur, toyoka mwana o yau stylo ya sika yau monde edeceva biso, nde tolinga badéception mosusu te, bien sûr. Sikoyo nde tozolokota papier elenge ya Kongo Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Ouais, merci beaucoup bana poto baotu balingaka tonton de la presse Juvenal Kibala, donc Kibala ya ba tonton ya ba Juvenal. Merci na confiance na bino, merci na bolingo na bino, merci na ndenge bozwaka temps ya kolandaka biso. Lelo oyo bato ebele bakokamwa Juvenal awa na ma campagne par le code mondial 00243, le serpent de Moïse ya Willy Musheni, kombo ekenda sango na ye code mondial. Naye kolanda Nadia, Nada plutôt, boyebi Nada. Est ce que Nada alaka pede? Est ce que Nada alaka pena mwasi pena to alaka pede? Mais ya Willy Musheni na bolingo azalaka nango, apesi ye palin awa na kati ya résidence na ye, yango wana toyei kolanda ye, tomeka kosolola parce que babeni monzele na Angleterre, baepucha ye mangengela Mary's back baby confort du famille la Chatsankoro, basolange Sompa, babibi yo wali bitalo, badel jogo, baguda nze balajo amado pichuna, bato tu baozela eloko oyo, hein, l'ingénieur Florette le wawa. Alors Nada. Ouais, bonjour, papa. Nada, s'il vous plaît, tout bonne émission. Ok, tozo présenter bino Nada. Ça va? Oui, ça va bien, tonton Juvenal, na CPK nde na moni yo. Na moni yo po ye vraiment nde ezalaka mokwa likambo. Esenga bato so likambo baya. Nde na moni yo kana yebi ke de eyindi. Eyindi kiswa mpala lelo na bandaka bato na kiswa mpila. Alors, Nada, siko nga nayebaka te. Yo ozalaka mwasi to ozalaka mobali moko masiko mwasi? En fait, papa, mama botanga mobali. Ka nde ezalaka na mystique ya fourmi, ka erreur oyo baboulanger basalaka, baosala mapa moko ebimi futi, ndenge abima futi, papa. Ya solo. Nabeba na à partir ya boulangerie. Oh. Mais sikoyo na ndenge mabe te par rapport à lisolo nde nayoki. Esalaka yo ndenge nini ntango baexposaka bafille ebele na internet, baexpose bango bamotakalisation, ça te fait comment? Kai papa, nde kote elenge ebandaka te. Ngama nayebi te, fille oyo no as'exposa na internet te, nidi te, nde mona na internet te, seka ayebi aya na makwanza mipendele na batashe bo obomba yango makasi. Yaya, okanisi nini? Nzambe asala miracle ntango ya Salomo, boya obala me bozobomba nzoto. Mikolo ekomi ya tomona e kwanga kuba komo tia échantillon, bafungoli no nkasa moko, tomona apropo miso etekama. Seke bino kasi boza baéchantillon. Bien, yaya, naboyi te, ka échantillon nde moto epesaka bakwango ebombani valeur te. Ah. Ba, bien sûr, babiso banada ka nde ezalaka na bayi. Nga naza détaillant te, nga na grossiste. Ah bon? Bien sûr, ebele ano mona balobaka o nga pede, o nga pede, nga kiswampala, nga kiswampila, baa badétaillant, nga nde grossiste. Ton Juvena neti mibali ya bagu na nga nayebi te, namona ton Juvena mobali ya mbinga boye, naokoka ta kosima omona te, naotao na misu te. Nga azala bongo, omoni te na boye so namoni mobali mwa mbinga neti oyo nafandi boye, namoni ka ya Wili Musheni abimi boye koda mboka na banda mama botako no na ta ya Wili Musheni na misu te, namona ye ka nayebi te Nzambe na motu nameli akomela to nini. Nga bagu na nga, nga azalaka te lokwa bafille ya kini, amoni mobali aguni, afandi kimia, so aleli yo, aleki yo. Nasepela na Richard yaya nga kuba asalilanga kuba adilanga kaka kote na omona nde kote nalobi. Mais sikoyo bafoto oyo tomoni na la bouche autorisée, baexpose yo boye wana, balobi otindela mwasi na yo to mobali na yo? En fait, yaya, omoni nde na boye na babi boye, so bomoni ngai ya nzoto ya mibali eya lokwa foto, foto basimba yango te, foto eningana te. Kote bomwasi na ngai nde esalaka nga aza nde na boye na mwasi monene. Papa, nde totala bino mibali boye na mosika, tolula bino. Sikoyo moteke wana ekomi kindoki. Mais oui, kindoki ezalaka. Boyoka nti kindoki ebandi nde a nga na satana te, napeka moto akutani na baréalité ya mokili. Boyoka nti nde bato mosusu bafanda, bamoni ya Wili Musheni na makambo nyonso ya Wili azalaka nango, so 6600 parcelle, yoka nti bato basepelaka nango. Si tokutana na boss dikando ti oyo nada yaka nano Wili Musheni avande na ye se tonton Tiko kokufa, tomikokisa ngai na oyo ya tika koluka bagrossiste kiswampala, eza kaka vérité. Oyebi ke Anse Luzolo alingaka makambo oyo te, aza mpe ala Kinshasa. E noki lisolo napesi mpe kaka babon séjour na Anse Luzolo, aya monene to azaka nzoto mikende, azala banda ndenge azalaka kaka. Anse mpe bo bamiliki yango kuna, amonaki yango te. E nayebi te, nga vraiment ba Anse Luzolo napesi ye kaka bambote, napesi kaka bambote na Anse Luzolo soki aza. Et puis na ngai naloba ya Wili Michel napesi nga ndako. Ndako yango wana likolo kozwa ndako. Mama e ya Wili Michel na binada fini de kofutela nayingisi mwa bambongo na fin du mois ekendaka te mpa babayere ya Wili Michel. Ye mo aza mutu moko maana aza 98 bayere ye moko. Sikoyo yo, sikoyo ngai natuna yo boye, na vie na yo envisageaka te ke faut bota? Mais bien sûr, oza en réseau papa mpona se présenter te. En fait, mon nom c'est Nada, femme mariée, mère de deux enfants mais divorcée, mpo mibali akini bazala makambo elengi te. Je suis mère de deux enfants. Mère de deux enfants wana, bana yango obimisa bango wapi? Nabota bana mibale na césarienne, babima na libumu, bapanzanga ma libumu, babimisi deux bana, bien sûr. Sikoyo yo, sikoyo tocompare yo na la duchesse to tokocompare yo na nani? Te, en fait, maso mosusu ozobeta so oswa na grossiste, maso ya badétaillant, pardon, oui, eya lokwa, eya lokwa kiswampile, eya lokwa nde baprince d'Angola bayembaka kitambala mama mwilu. Après mokomosi yo okutani na Simo Kimbango, obeta so liso ya mama mwilu i ka ye mo mokolo kimbangisa Simo te, diabo ezwanga lokola ozoswana pa Simo ye moko, bien sûr. Donc yo bengi Mike la duchesse qui soit pas là, quoi, quoi, détaillant? Nga naza grossiste, papa Juvena, moto eza boye, nga aza grossiste, makambo na oyo banayebi, bazwa nga lokwa mabele lisi te, bayeba likeli nga eteko, nazongisaki ndi na ndeni. Ah oui, omo bato mosusu bayaka na baloyenge lokwa pa Marai Marai nde ayela biso bebe Chanda o grand chanteur, toyoka mwana o yau stylo ya sika ya omo nde deceva biso, nde tolinga badéception mosusu te, bien sûr. Sikoyo nayebi te lelo oyo par rapport ya bacritère na yo. Ah oui. So olingi mpena ofandi mpena oyebi te, nga mpena faut mobali azala bajare ya boye, bajare boye. Nga balimbisa ngai ya nake na kumusika te, nga kote mibali nalinga mba mikuse te kwa cameraman ngai nga baya Willy Michel mwa mwa mutu mwa mbinga ton Juvenal neti yo boye. Eh, eh, ya Willy Michel so atembo na omona biloko nyonso nalinga Nzambe nayeba te Nzambe asala bongo mpo influence nga to nini. Ya Willy Michel na mbinga nde nalingaka, ana suki ya pembe, ana charisme, ana bamoye kiswampala. Oyebi ke nayebi te sikoyo yo boye na ndenge baninga bazala na mwa chéri na ye, bakutani na mwa fieste epa. Basu ya Willy Musheni amoniki alisepeli nde na nga ta pianga ta trésor, bien sûr. Eh, na nde yaya so pasteur aboyi komikaba libonza, apesa ta diacre. Nazwa ata trésor papa, nalia ata lokwa Congo bolo nakangi ata zolo oleka. Entrete maladie ebele bien sûr. Sikoyo olingaka bajara bamibali oyo ya bangala, bajara bamibali oyo ya baluba, baswahili? Omoni nga nga mibala ya bangala oyo bazala ma baya ya Marie Jeanne Bolumbu, baya koni endobo, moi bakombola bango ba petits wana bisalanga bien. Babokechu. Bo babokechu ya ya babokechu. Kiswa mpala eza ka vérité. Yo mikolo na obi bato nyonso bao comprendre nga te. E aka pasi faut zaka na motema. So pe bao comprendre te ka sort. Au nom de Merci beaucoup. Au nom de nini? Au nom de Gege, tu vois quand il loba nini? Si balongoli Yesu batie Gege. Oh. Et bien sûr, babi ya consommant congolais, quand de toki Gege on peut bébé ya kufa to comment tanga kombo ya Gege on peut na lo yenge to yebi ata yete. Sikoyo nga nayebi ke mwasi so awuti douche atyaka eswe, mais yo otyaka nini? Ya ya nga nde na boye déjà normalement nde na boye na uta osisa ba période na nga po ba cycle na nga esotaki. Na uta osisa ba période na nga lobi. Ndo moni boye na minute oyo na nga boye na nga bien. So pe tembe ya okopesa ata cameraman moko toke na lakise bilo ya pauvre Na père. ndeni? Bien sûr. Ya ba meka kaka ya nzoto ba pia kaka. Nga nde na boye na boya te congolais. Mabe nde napesa nzoto na na, na angolais. Et pas congolais, so congolais to na mbongo te ya na opeso ya nyongo foot avec intérêt. Et bon angolais. Angolais nde napesa ebembelo nyama po bobenga biso na mboka. Bomona nde ba Brazzaville basala nga biso te. Bien sûr, bazwi ba nde ezalaka opesa na mio na mio na ba mio ni mino après tosi babengani biso. Sikoyo nde ozala na carrière na yo, soki ozongisa mwa marche en arrière na ba mibali oyo toyo bima na bango. Nini mpena oyo ko récupérer lelo bike i Juvenal mwa mobali nasalanga makambo ya bien. Ekozala neti nani? En fait, nazala na tonton moko boye na banda osepe année eloko emarquange pa tonton wana malgré bo pédé na nga. Ki bo mwasi na nga nazaki insolence na nga yoyo. Mais tonton wana banda ko embrasser nga na nzela, anda ko caresser nga. Jour mosusu tonton ka ndezaka amoni ba fille ya kitoko. Ndezaka so tooleka biso ba pédé, omona akomi ona da ko simba te na moni basi na yebise nyama yo za swali, o, o, o za swali pe kamena simba oka côté mbala so ya so parfait baza. Est-ce que na okela ko soni? Si oza na dikosit. Ona do komo finga na biaka vérité, vérité nde luke bomisa Yesu. E bon biso ba, ba, ba innocent oyo, innocente banada o. Mais lelo pe bonga pe olinga pe mwasi mwa tolo mwa nini yo pla boye vraiment tayo moko nada. Papa na nga mena yebi te nga za lokwa soso. Soso amelisa bana banda bo bébé tia kolisi bango jamais. Olinga naza nini? Okanti nga famille makoma. Ou bien sûr, nga na makoma te ya na nada. Ka pep ka moni ka nde apolele boye. Mais na ndenga kati vimba so fini oyoka goût. Sentiment na ngeza interne. Bino bolinga externe. Nada oyebi ozangisi na maloba oloba. Donc, je venais zaka bongo zaka bongo. Maman na oki ba ventre pas celui qui règle ngesi lobi mais makam toto moi senga le na tongo. Ya je venais. Monsieur Sili pardon. Monsieur Sili. Merci Bon, ma, beaucoup. nga siko na yo luko pona yeki ko ke Dubaï. Papa tali kamba on Dubaï. Siko na na mi tuna question. Na mona bat bakenda Dubaï bakita. Er ba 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 bat nyos bakenda Dubaï bakita normalement. Ya on a tuna trésor mushenité ya ya. Netu Dubaï on a kita on a string to soutien pamba. Non nga na kita ndi bat no bakita te. Na kitima na Dubaï boy. Na ton Dubaï moko bino tantine est méchante. Obi er papa biso akufa, avant papa biso akufa tuni atuni biso to fanda biso nyoso ba Arnold Mukenge ba maître Patumboma na ba ndeko na biso mususu abasi. Asi biso na ndeko te kalupango boy. Atuni ndeko na nga mwasi Miss Grace, c'est surtout pesi mbongo osani ono ki otanga na poto. Atuni mususu Jiri Mbombo, ono ki ko sa couper couture na poto. Atuni na dayo osani. Na ye papa so banda osambela mosuka na bango. Akoko yo ngo yoka pe avi na nga. C'est là na bongami. Mais c'est papa. Nga so bateki lupango. Bapesi nga mbongo na nga ton Juvenal. So bapesi nga mbongo na nga na oke poto. So na kitika na aéroport na zwi tata mwa mundele, mais suka suka na ngai lona kana na vina na ndobina na mabende na boîte na string. Na na surprise au salon. Na nga ba surprise mingi mais agréable ya désagréable te. Okay. Ngai lona na lele ya surprise ya mbongo na mobali. Mobali a bien pe na yelo. Merci beaucoup. Na sepeli ta Juvenal. Usenga bien. Mama e bato kansa nada akufa bo moni surprise. Papa pesa bazwa kaka. Kanga miso. Fongola. Au nom de Jésus, oyo eloko nini ton Juvenal? Eh, on, yo. Oh. On tabato mutu, mutu elingi mabe boye vraiment. Oh. Bon, mutu aboyo koloba ba parents ba bota na alliance. Oyo eza bolingo ya tunnel, ti taba effet. Eza na soni. Epembe no nyama. Ti, oyo eloko ya bien eza, yo oza manquant. Sa Eloko oza coach, oza Ibenge. Ah, bah Coach oui. Android. Oyo ba ne pe tam- Attends, toi, Juvenal. Oh, yo. Parce que oyebi osala les choix. Juvenal nga moni akoma okende. Batabo baza omona yibi appareil, o muyibi. Après, ça a besoin d'avoir choix. Si Ya elle a solo. ça, la raté, bo, bo, c'est les choix bien. Nyama omeleda bakisi na au nom de Jésus, ndoki ye tokomi kwasuka ta satana ye mwa ogege kosimbanga te i ton Juvenal. Ebo ogege otika église na bino obime ndenge akoto yo. Oh, mais nga mpe nayeli opela. Oyo mabe, ton Juvenal, na regete na yo mpo kufa oki ton Juvenal. Merci beaucoup vraiment. Numéro na téléphone te, émission ton Juvenal nazangisa opesa numéro ya téléphone kiswampala nado wapi. Merci beaucoup. Numéro na ngai bandi non d'abord na kombo ya Willy Musheni, code ya mboka elakisaka plus 243. Moto aleki bacode nyonso, ye grossiste ya makambo ya bacode ya Willy Musheni, code ya mboka plus 243 89 63 211 91. Plus de ça, ton wana ni ton Juvenal oya bagunanga ton Juvenal. Okindoki te bobo, vraiment nayebi te quoi. Donc merci, merci na bato to balandi biso. Voilà, eyaki nada. Donc lorsque osali émission na nada, ça donne ça. Donc merci beaucoup na bato tout balela nada, babeni Monzele depuis l'Angleterre, balobi Nick José Kakouji, un frère de tous les Katangais depuis Canada, Préfimate 001, cause mondial, babia Bob Kinzondo Kinzondo ya babob. Donc bino nyonso badel jogo bagu danse bato oyanga. Donc Willy Moucheno, code mondial, le serpent de Moïse. Donc so na Willy Moucheno, bosana déjà pris en tabac, donc bosana pris à champagne. Donc voilà, donc Tracy Mbelenga, nayebi te sono aloba nini, boucle. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodidi asika la mignonne. Hey! La mignonne. Tracy Mbelenga pro.